Bonjour à tous, bonjour à toutes et bienvenue dans notre émission La Deuxième Bête. Nous sommes ravis de vous compter parmi ceux qui nous regardent tous les jours et merci encore de votre fidélité et surtout nous vous prions de bien vouloir partager nos vidéos et d'en parler autour de vous. Voilà, donc j'ai avec moi toute l'équipe de La Deuxième Bête pour parler, comme vous le savez très bien, de ce qui ne va pas dans l'église. Nous sommes là pour vraiment condamner, comme j'ai toujours l'habitude de le dire, ce qui n'est pas de Dieu dans les assemblées de Dieu. Et donc, pour en parler, j'ai maman Sandra Monseka. Bonjour maman. Bonjour papa. Avec elle, il y a papa évangéliste Nsimba. Bonjour papa. Bonjour papa. Donc un grand plaisir de nous retrouver autour de cette table comme tous les dimanches pour vraiment parler de la parole de Dieu, puisque nous lisons la Bible, nous expliquons la parole de Dieu justement, donc on est là aussi pour en parler. Alors bandeko balandi ezali esengo pona biso nyonso ndenge tofandi awa mama Sandra Monseka. Bonjour mama. Bonjour, bongo tozali bongo na évangéliste Nsimba. Bonjour évangéliste. Bonjour, tozali wana pona koloba oya mabezo le kana kata mama ngomba mingi ba koloba oh ne jugez point, ne jugez pas le ouin. Non, o biso tozo juger eza ba ouin te. Ezali oyo bazolata elamba ya ouin mais bazali ba ouin te. Nengezali to bengi émission yo La Deuxième Bête, c'est-à-dire que bête oyo biso to yebi ezali agneau de Dieu, mais bête oyo lelo to komo retrouver na kati ya mangomba ezali dragon. Voilà, donc dragon wana nde biso tozo bundisa, dragon wana nde biso tozo condamné, dragon wana nde to kotike jamais na kimia, dragon wana bino bandimi il faut boyeba que oyo ayaka ayeko soutire bino mbongo, aye ko tcha poto na kati ya foyer oyo ayaka ko tcha bino maboko pona ko envoûter bino yende tozo bundisa La Deuxième Bête. Alors cela lelo maman Sandra ezali ndeni sujet na biso moya lelo. Merci papa Jean pour na ma lobobe singai. Vraiment avant to banda to ça na prière kotika moment na biso na boko na Nzambe wana to bondi na bandiko bazana banda ko bolanda biso. Nzambe to pamboli kombo na yo to pesio merci papa pona ngonga malamu oyo permettre biso to ba kozali boso ya présence na yo. Nzambe ya sosto to kuta na kat nestika o to sangana ka pona ko tombola kaka kombo na yo Seigneur de gloire. Yango to eko tika moment o kitoko na sena loboko no ya nguya Seigneur de gloire. Nzambe le kana ko assister biso du début jusqu'à la fin Seigneur. Papa to sengi assistance na yo Nzambe. Yawe to sengi molimo santu na yo kozala kati na biso to sengi ba ange na yo Nzambe ba camper tout autour yesika o Seigneur de gloire pona ko protéger pe ko bomba biso nyonso o ezali ya yo te yawe to boki yango mosika na biso to sengi yo ozala kati na biso Seigneur de gloire yo otia maloba kati na biso na kombo na Yesu Masiya nde de lebibongo amen. Amen. Merci papa pona maloba lisusu wana profiter ko pesa bandeko nyonso mbote vraiment Nzamba pambola bino bisika bozali na ba encouragement o bozo ko pesa biso ndenge boza ko pesa biso na moni papa nanga Sonite Kasala bisika ozali Nzamba pambola parce que oza raté na commenter ba photo na biso tous les ba vidéo na biso tout le temps Nzamba pambola bisika ozali na ba encouragement no bandeko nyonso o baza ko aimer vraiment Nzamba pambola bino papa liso na biso auto memeli bandeko baza na banda kulelo tozo parler sur un prophète ezana l'histoire ya prophète moko boye na Paris awa. Alors ezali na famille moko bazali na problème moi na bango azaki na problème ya mato ya bana ko yokate. Alors ezali na ndeko moko oyo a courto ya ka famille a poussa na famille la famille wana aso ayi ko bisa bango bibo na kaya moi na bino nga na uti na Afrique na mboka précisément na mboka ya Angola. IBC na koute na jeune prophète moko kuna en tout cas vraiment azosa ba miracle. Alors mutu nyonso oyo azaka malade tant ba pesi problème ana souci wana famille wana babenga ki prophète wana basolo lina ya parti Angola ba expliquer tel problème moi na biso da boza boy mais ayebise ki bango lobi ndenge bosolo lina ngai na moni moyen na sala yango na téléphone ekozala te ekozala miena za sur place pour na opérer pour makabone salama. Alors famille wana bazo ki charge ya ko foutre la serviteur de Dieu billet pour ya poto tant comme na mboka ya France aye
asaki tana bango na ba prière ti sali ke nzamba sali ngolu mwana wana abiki tango mwana abiki alors sali ke batu oyo bazaki tutu ya pasteur na famille oyo bayambaki pasteur na poto bayebisi babino ndengo sali miracle boye toza na batu awa na poto bazana bakaba problème belé ya modèle wana précisément basi bateka ba château rouge ba mama ba château d'eau to ke la évangélisation to benga bango baya comme ça on linga ofongo l'église nde na lisungia bandeko wana basungaki na évangélisation nde sali ke ayiko banda église intercession bloc intercession alors bisika bande ko sambele koma mukie esenga ki fallait balongwa baluka salle tant baluki salle bakeli banda alors pasteur wana akomé ko sa ba miracle alors ele ko leka na kati nesika wana ba miracle oya bande ko sa na début d'un coup échangé akomi ko bimisa batu ba biloko na njoto parce que mutu apesi biso lisolo alobi ye moko azaki proche na ye ye moko avivra mutu ya nini ya ntaba ebima na njoto ya mutu alors pasteur wana ba marteau na njoto ya batu basete basoso kobimisa mito ya batu na njoto ya batu alors ekosala ke pasteur wana église oyo bazwaki na ville 9 Saint-Georges asalaki bloc moko boye esika bato baleka na badélivrance alors na kati ya salle wana yasalaki esika bamama baleka na délivrance donc kuna nde komaki abattoir na ye donc soko kei po leka na délivrance apakole mafuta donc abise na ondenge nyonso alingi alors na kati na église wana abimi na batata na bamama na bana na bango donc na famille moko so nga za bana nga misatu na ye wana délivrance donc azwi na nga mama azwi na bana na nga alors kaka ba proche bazai pembe na ye na komona ke likambo komi trop na bato ya batu ke nga bimana ngai alors ba mona ke ko ba pratique mabe balingi ba ko dénoncer ba ko sagisa batu ke non bo meka ko ne na l'état alors nde salaki ke lelo tata wana na nicho azana prison mais ceux qui toye na poko lelo na kat nesika oyo toye ko parce que makambo ze belé obimisa kat na histoire wana donc yango to pusani lelo to meka un peu ko sunga bandeko bazana bandeko bazana na bisika modèle wana bazo mona makaba pratique modèle na sala mama ba fantika na sika wana yango lelo to ye to parler peu sur l'entourage parce que l'entourage peut basala nzambe zo boma bango mais puisque ndeko wana oyo akabili solo wana yazaki entourage wana mutesali que non pasteur a commencé à pratique à continuer dans ma sans être dénoncé. C'est ça. Et en plus, alors, ndeko, nansi parole sur que na invité sur aussi maman. Alors, tu peux sur papa. Est-ce que la pratique wana bino ou melis pembe na basa na nzambe, aux évangélistes na nso qui montent conseil spirituel, aux autres tambola mutongo pourquoi moi na pasteur. Est-ce que déjà nansi ou évolué mingi na Kinshasa? Est-ce que tu as pratique de l'autre côté? La pratique mais c'est que ce bazolo bango ezama basolo. Surtout l'andi na solo yo au mona frère azoloba. Bango doit pousser. Yende kwana ke ko sala église. C'est que bango mo mbasali frère yo oyatindi li solo. Yende mtosala ke pasteur bango groupe na bango donc a poussé ye à sa l'église ba bilo koloza na grâce o sa l'église ba baoya c'est que basali ye mo sali na bango na ndenge na bango basali pe église na ndenge na bango la volonté nzambe te ozomona batindiki ye siko ye soto pousser mo musika parce que nzamba sala ba lenge mo te papa to moni Christ abikisi mutu asimbi mutu akufa misu atuni ozomona bible le bien bina omona oh vie ya bateau bazaki otambolana ezaki dépendre na mutu wana pourquoi parce que mutu oyo alobi ke na omona bato kwa banzete mutu ndenge so pied machette asisi bato na kokata siko ye tango amoni tango Christ a comprendre que non mutu azomona te yesu aseni a changé formé azwi mabele atie soy atie na misu et Bible dit dans la simbia biomoni ah yesu walobi ke no wina seni na moni donc ndeko oyo asala kita mususu na okemo msika elo nezo bomba sala nzambe papa toi na don onzamba pesi toi na don onzamba pesi mais nzambe asaka na système moko te nzamba ko selo lelo
kokasete ndenge nzambe aseli lelo n'est pas oseli lobi okoki mpe konomeka ntango soki osimba te nzambe aza nzambe ya temps mpe ya bacirconstance ntango bango bapousse ye kote yakendaki miracle ezosala esu te peut-être yango eti na début okoyoka ndeko alobi ke non tant tokomi ovanda na ye tokomi ovanda na ye babiloko oyo akomi okomona nde akomi komisa bamiseleke te abimisi eloko mosu esekisenga abimisi marteau na nzoto ya motu marteau na nzoto ya motu na babirin abimisi motu ataba na kati ya nzoto ya motu ndeko azo kotémoigna nango so olandi na audio wana oyoka bike banzoi kute kona kososo ye na mitu ye moko le frère oyo atindi audio oyo atindi audio ale koma na mama moko boye moko banzoi bakoma bimela ye makolo na ye koma kobela banzoi bakoma bimela ye koswa ye nanga nayebisa bandeko na kati yo te papa ete soki yo moni etambolela malamu te na kati ya lingomba tozali ouvert à tout public de manière à ce que o dénoncer babiloko wana puisque soko umeli mingi ekokoma trop tard soki yo moko olingi okontinue na nzela wana continue me bikisa bandeko baza autour na yo baza kolela bikisa bandeko oyo bazopase mauvais temps na bapratique wana tozali ouvert ezala bavideo ezala baphoto ezala tous les supports à votre position botindela biso yango ndeko biso to condamné po makambo esila lelo tozo cité bakombo te on ne sait jamais lobby mais franchement to sengi na yom to ta la vidéo oyo sala nyonso soko yebi pratique songolo oyo coller na parole de Dieu te tindela biso ba audio ndenge ndeko oyo atini ndeko malobeze pa na yo papa nga conseil na kopia na basali na nzambe musali ya nzambe il faut yoka mingi nzambe kekoyoka bato musali ya nzambe soki azoyoka bato akoya kotombela baerreur musali ya nzambe yango moni bato yango mingi omona vie de prière ezalaka te mais bato yo ozoloba bandimi basali ya nzambe banda basali ya nzambe omona vie de prière ezalaka aza sire na babiloko na ye akendaki kosimba oyebi moto angaki amemaki peuple ya Israël na mabe ezalaki Aaron Moïse akoluka nzambe likolo ya ngomba mais Aaron atikali na se na peuple ya nzambe mais peuple oyo eyeki oblige Aaron yoka nde bazoyesa Aaron babike Moïse mosali na nzambe awumeli esika akendaki toyebi te nini ekomeli ye kuna peut-être akoki kokufa salela biso vodor nzambe na biso ya bikeko biso tosala nini tobanda koadore ye tobanda kokumisa ye et Aaron asali choix oyo ezalaki ya peuple c'est pourquoi nazoloba mosala nzambe akoyokaka peuple te fo ayokaka mingi nzambe mais ayoka nzambe ndenge nini bon ayoka nzambe d'une part mais de l'autre côté il faut azala pe na matoyi epa na ceinture oyo aza nango pour vraiment bazala de commun accord na mambo ezosalama c'est-à-dire que yo za na bato oyokela bango te monte que ozotambola bien te papa na oloba boyi nzungu po biloko eza na kati etoka malamu il faut moto ezala moto yango ekosala fox ya biloko oyo eza na kati esa nini ebela donc eza lokola vision tanto banzungu yakwa vision oyo nzambe apesi charge ntango mosusu mpa na yo sikoyo biso bacolaborateur fo tokota na vision na yo so tokoti na vision no te totambwisa œuvre ya nzambe bien te mais aujourd'hui bato oyo baza na ceinture ya basali ya nzambe baza bato oyo ya kosoutenir œuvre ya nzambe te baza bato oyo ya koboma nde œuvre ya nzambe. Tu peux imaginer papa mwana ya église azokoloba na pasteur il faut osolana mwasi no bien ana makambo oyebisa on a problème to yekaka boye azoba na pasteur solana mwasi no bien ana makambo oyebisa yo seto kena mpandia yo mwana ozoluko panza ocha divorce na kati ya foyer ya bato ou ozoluko ton soki toye mupandi ya basali ya nzambe
est-ce que relation nini yo za nango na mwana wana tia koma na niveau ya koyebisa yo ndenge wana. C'est pourquoi tozoloba mosala nzambe tant tozoba ke faut yoka mingi nzambe c'est que epekisi te ke koyoka ba collaborateur epekisi te ke koyoka peuple ya nzambe parce que Jésus-Christ alaki na mutu ndenge nyonso tu pembe na ye preuve ane atuni bango ngo mususu biba tu balobaka na za nani mutu ndenge na version na ye mais bango tu balaki na révélation mais bino mais Pierre alobi oza Christ Messie mwana ya nzambe ya bomoi ayebisi Pierre eza molimo nzoto te na musulu toseni elobi soki kasi molimo ya nzambe ozomona donc mosali ya nzambe fo ayokaka mutu nyonso tu mais sikoyo banani oyo baza pembeni na yo tokozala na yo mais conseil ninga napiaka yo osali mabe mpo ngai nalobela yo mabe osali mpo olobi ochange mais lokola ngai na obanga yo nazobomba mabe na yo nazoboya kolobela yo erreur oyo osali bon sikoyo soki omoi nzambe nde asalaka mabe soki eza ewumeli nzambe wa biso na pasi so mabe wana ntango ekoya mona na biso ya bato trop tard déjà mokili mona papa nazozongelo mpo totala makomi elobi ndenge nini mpona likambo oyo mama Sandra nangaki nayeba makambo oyo mingi ekomelaka bandeko basi likambo yango eza nini na kati ya lingomba papa makambo oyo ekomelaka biso bandeko basi po toza trop faible parce que biso basi tozwaka nyonso ya biso tokenda mpo basala nzambe likambo nyonso oyo eleka na vi na ngai fo nakende kobetela mosala nzambe eza mabe te ntango nzambe aétablir biso comme baberger na bergerie na ye donc toza wana mpona kozwa baplainte ya babrebi toza na mpona kozwa yango eza mabe te okende kobetela mosala nzambe lisolo mais mosala nzambe nini yo okende kobetela lisolo na yo parce que lelo bakomosaka na bato mingi na faiblesse na bango mpe papa po ngai nazwaka nyonso oyo yanga na etalaka yango mpa mosala nzambe alors ntango nazoka etala yango mosala nzambe ayebi bapoint nini oyo ye aosimba esika nini amoni faiblesse na ngai ezali esika nini ye akotela yango omoni biso basi parce que mibali eza pasi eza pasi même na dinarata lingomba oke na bajour ya bavisite pastor baconsultation ya baeglise omona mobali aye vraiment boyeseke likambo ngo eleki mais mingi omonaka biso basi tozala ata 100 personnes tozelaka na kote pa pasteur ta mususu eza na likambo mususu oyo ngai moko nakoregla ngo na foyer na ngai na ndako na nganga moko mais na mimi pa pasteur alors nyonso tu wana etinda basala nzambe nini bayeba faiblesse na biso papa makambo za pasi consultation le likambo consultation le toza na problème ya ba consultation soko tali na mulongo mingi omonaka bandeko basi mais consultation mususu pe comment il faut tali liboko na libenga est-ce que ezali biblique papa ndenge na lobaka ntango nyonso tu vraiment eza pasi deuxième bête réalité oyo tovivre na kati na baeglise ya lelo eza pasi papa likambo ya consultation prophétique ebandika na poto te ta mususu na bandeko mususu oyo bandimeli nzambe na poto baza surpris na yango mais biso tobandi makambo ya nzambe depuis na Afrique toyebi makambo yango ndenge elekaka eza na etonga moko pour ne pas citer le nom ngai moko na vivra yango parce que mosala nzambe azalaki papa moko na nde ko approcher trop alors du coup eza ok na église ovandi boye na moni bato bavandi consultation prophétique alors na bureau eza wana bien organisé donc mutu avandi wana aza mpona ba dossier ya bato alors eloko oyo elekelanga na kati na likambo on dit na hôpital papa eloko oyo elekela ngai na kati na esika wana mutu na mutu wana na degré ya likambo na yo soki oza na mari de nuit bapesi yo affiche oyo bamari de nuit eya na montant oyo ofuta ya consultation prophétique neti $100 mpona affiche wana exemple soki oza problème ya chômage oluka mosala oza na couleur ya affiche na bino ezali ya bachômeur mpe oza na montant oyo ofuta ya consultation prophétique alors soki boremplir bapapier wana mokolo ya consultation boye na tongo bopesi bafiche na nyonso te ekoti mpa mosala nzambe so ekoti kuna wana sofuta deja mbongo te mbongo ofuta na
Ah, papa, mbongo ma. Et on les canama beaucoup il y a que kasi soko moni to comme soko moni ba collaborateur ba comme à un niveau pour dénoncer parce que ba moni ke mbongo le karaboye mais na ebi ke na ba ki 20 personnes 30 personnes pour na lisolo il va bêter calcul avec donc jour à mon atongo tant boye constitution papa nanga bo sangisi ba fiche na bino sote côté na bureau mosala nzambe allez ba mo benga bino sko numéro par numéro cas par cas. Donc, quand les maris de nuit, c'est $500, tant au côté, au foutu, non, $500, non, avant la consultation prophétique. Au Pessinan. Alors, ngai moko eleke la ngai. Pe na tout nyenga papa, siko boye po anini. Abina nga me, na kosa musanza bo felete. Ah, papa, mais Bible bina biso, to zo ki ango fete pesa fele. To boye offrande. To sali na boto te l'offrande. Parce que offrande, ça dit même moko e fongola la porte. Tu comprends un côté parce que mutu oya bible oya pesa ka dem dazoka dans ce qu'on pèse le pesa milayo to boy te mais papa est comme une exagération to découvrir na l'église offrande de culpabilité oh parce que likambwane tungisa yo ozana culpabilité pour longola bazé mikala longola culpabilité wana sala ka oti le faire dans offrande oui action de grâce na opesa na opesa dim nanga loyer église na ofuta mais bon offrande comment bakisama wana eza biblique papa mais wana siko eza na Kinshasa bato poto awa pe offrande wana eza là oui l'église mususu il faut eza na ba église zo salama eza na ba église ça papa eza ba signe moko eza diabolique eza ba signe moko eza satanique eza ba biloko moko eza nzambe te donc pona ko premier signe pona ko yeba ba faux serviteur oyebe na matière mbongo oyebe na matière mbongo parce que mama Sandra tu koloba o nzamba pied ba pesa ka ya ofele toujours ya ofele photo pied ya ofele donc na temps otoza tant ba yebisa biso ke antichrist aboya donc photo yeba ke na moment oyo na kati ya ba église antichrist c'est là oui ça déjà na on pesa deux versets bibliques verset bosso ça acte 8 18 à 20. Verset ami balé et ça acte 16. Na oya liboso na acte 8 18 à 20. Bible lobi kuna na kati ya samaritain, na kati ya Samarie. Bake ko kuta mutu mongo Simon le magicien. Azaki ko sala miracle. Wana mukutu ma évangile na kotité. A osa miracle. Azobiksa ba tutu ala kondimela yi. Mais tant que Pierre a eu miracle Pierre a d'abord sala et les banèques au léquela et lesquels même yenani magicien wana aïe quoi ça Pierre a dit que non likabo za nango sani pesa ngona pesa mbongo to moni na Pierre ala keli abiyo mo likabo nzamba somba kufa so kufa mais na acte 16 c'est le solo ya Paul na Silas ton bazo kende Bible lobi famo azaki ko prophétiser yango fo ko kepa na mambetali na domaine de ba prophétie mususu azo ganga azo prophétiser mambu ya solo mususu azo ba pe mama nzambe na monoko na ye mais esprit za na kati neza ya nzambe te donc deuxième bête afin na kati na ye Paul a discerné Paul a obina ye molimo piton sani bima kende et Bible lobi se botangi na acte 16 wana ba kolo na ye ba tchaki ye wana pour intérêt ya mbongo ba sepel na moté ba moni ke likia na bango sport na mo seni et sili ndesaki batanga Paul na Silas ba ko tchena prison raison zaki ya wana donc premier signe ya mona lobi au mona balingi mbongo pe ba to balingi mbongo baza borgueil donc le signe de la deuxième bête Mosa la nzambe ya mabe oyo po bilembo ne papa yango wana or misu no na mbongo misu na basi pe lisusu pe orgueil papa lelo e koma pasi donc mosa la nzambe azawana ayamba téléphone te donc so bengi ya na bato ba yemeleke téléphone donc yé ana numéro mo privé o asa elaka azana bato na o ya pesa numéro mais pour ancien mbongo asenga batutu mais pour un téléphone c'est du n'importe alors bande ko balandina kasi c'est du lourd qui arrive donc on a ainsi to bimisiko na monde d'introduction
to koti siko na du poids lourd nansi toza na évangéliste Ntimba. Papa, merci beaucoup pour nous faire la batterie sur vraiment il y a les lots dans ainsi et ça qui a motuya. Tu vas comprendre très bien si ganini magicien et mon voyez ce pas à Paul. Alors non, oyo sala et le ko yangai. Pesanga oyayo, tekelanga oyayo. Ozo comprendre. Donc on a ainsi c'est très profond l'isoloana. Maman Sandra, merci beaucoup pour la l'isolo yandeko oyo sur Mosali Nzambe entre guillemets Riben ou azana kata prison lelo. Nyonso yo eza pona ko keep sebino bandeko balandi yango na sepela ki vraiment que tozala na Mosali Nzambe ndeko mwasi poto kota na trouble to banda s'imaginer tant mususu bakende pe basi puisque basi bazala boté azali mama ayebi ndenge nini le kaka. C'est la raison de sa présence na plateau. Merci beaucoup maman pour la présence na yo, surtout pour la disponibilité na yebi que bozali na ba programme belé mais tant où les recours pour la deuxième bête bozala kana nansi bozali ya motuya na miso ya oyo bazotala bino bande ko nansi to komina suka ya masolo na biso ya lelo. Donc masolo na biso tolobi 30 minutes to pesi biso oya motuya to pesi bino ya motuya na 30 minutes yango nde to sale bande ko nansi avant to ka bwana bande ko baotala biso bozana mwa liloba suka pona ko suki sa émission na biso lelo. Papa, merci pour la maluba. Oyo ngai na ko loba na bandeko. Oui, to boy prophétie. Na la tant nous songa na prophétesse. To boy prophétie, mais Bible le bi photo examiner prophétie. Papa, et loro mustu ces autres détruit le loba na Nzambe, ba linko ka combat prophétie. Soki oza na église oyo pasteur na prophétisera te. Yango de sengi olongo na église wana te. Le loba na Nzambe matoi na bango eza na ba miracle. Balingi ba yoka esika o miracle esala mate. Balingi ba yoka esika o prophétie esala mate. Lisolo ya ndeko o to peta ya pasteur ya prophète eza na prison. Toza na grande sœur nanga ana Paris awa. Basala opération ya mutu. Muninga mema et pas prophète wana. Papa a bête ya na mutu asongo na hôpital pour la deuxième fois. Et le copé a bimisa na mutu en to monate, a monate. Azonga pour la deuxième fois à l'hôpital, une opération mounée na mutu. Bandila ko opérer parce que comment ko mutu passe. Et là que zo bo malo libota na Nzambe ba na Nzambe vraiment. To bimana na kati na prophétie ba miracle. To ba na tout le temps botanga makomi na Nzambe. Vraie prophétie yango evandi awa. Soki otanga makamalo na Nzambe, mama quelque soit maladie yango condamnation ba condamnation pa minganga oyo ko bota to ko bala te. Mais soki ozi maloba oyo eza na kati na eloko na makomi oyo otiango na misala papa au mona miracle Nzambe. En tout cas merci. En tout cas vraiment batu balongo na ba pratique wana. Évangéliste malobeza yo na tango mukuse pona ko laka bandeko et ko yebisa bango que toza toujours wana pona bango. Toke papa. Merci papa. Toza toujours wana pona bino bandeko na biso. Na olobelo mo papa. Nous sommes des Africains. Touti na kati ya balie bien sûr. To botami na kati ya balie ya ba famille marambutu. Mais yango te toko bangaka. Yango te toko banga. Bien merci ko landanga. Na ina yebiso loko moko ya mutuya. Bible lobi rideau c'est fongwama pour na biso. Wana tina ya ko ba prophète te ba choma boko. Bon, ce prophète dans la kam. Na ki na ochele mabo. Donc eloko bon ezoko ma peuple Nzambe di kenda. Oyoki mu peuple koto okei. Oyoki koto okei. Moyo ba vrai miracle ça parce que vrai miracle ali. Tout le monde ba Samaria. Tout le monde muto a reçu la faux miracle. Simon le magicien. Nenga pas Pierre tant on comprendre à mon vrai miracle. Et c'est que kokota vraiment na muzindo ya makambu na Nzambe. Kokota pena na profondeur. Faut que tant la Bible tant que ba Nzambe. Bible le but vous connaissez la vérité et la vérité vous affranchira. Tant que pas bosolo de kangola de kangola amen. Oh bosolo eza Yesu Masia. Donc peuple azo kende po aza la connaissance te. Vraiment bandeko esike zomi bino rideau c'est fongwama bozwa te ngotanga la Bible bozwa te ngolandaka vraie parole parce que vraie parole est ali. Donc mingi ya kolobeza te
Merci bino bandeko balandi nangasi bolandi nyonso na bandeko oyo tosana oesika pona ko apporter bino vérité sur ndenge nini ya otambola na kati ya bamangomba puisque tokendaka kaka tomipesi mutu na makolo donc omikotisi mobimba sans kosala jugement mais topesi bino basigne tant yo koti na kati église omoni ke pasteur wana aza attaché na mbongo po mingi pe baza attaché na mbongo alobela yango te matindaka bato ezaka église na ye donc même soit tindi bato so moni pasteur misu pai na basi na ya bato na ba jeune fille so moni pasteur donc comportement donc na éviter olobaki misusu misu na basi misu na mbongo na orgueil voilà ba mona kaka ye roi des rois donc Jésus lisusu de komi ye bima donc ba présenter au lelo lobby ale kende na kende no papa kende no mama kotikala te soko tikali okolela bandeko na anti tokomi na ngonga suka. Merci beaucoup de partager nos vidéos, merci beaucoup de liker, merci beaucoup de parler d'Eurotech autour de vous, de parler de la deuxième bête autour de vous. À très bientôt sur Eurotech TV. Bye bye. Bye bye. Merci.